que 6 mois mon boulot place ango si qu'on a zaki pas au kiso na lwapula nde nazana no na tanda mais na luka place a bien revendre. Papa yo pe bando sambela. Si na sambela ka? Na maman? Oui, na sambela. Sambela sika moko. Siko papa, il a dit que et pas mon temps cas. Tiens. Oui, bien dégagé. Enfin, n'a bien déjà que bando sambela. On s'en a tout ce que ça kuna et pas maman sambela. Na sambela ko mais oui bien dégagé. Mais bien ça, ils ont de bonnes amis. Siko papa, excusez-moi tout non quoi. Il a dit que yona mama bozo kabon. Masasi. Papa? Yo zali mwana makambo yanga na mama na yo te ali yo te. To oyebeli yango ndenge nini? Enfin. Oui, entrez. Oh, vamos ça. Chérie. Papa, kota ko kota. Papa. Wanda. C'est-à-dire que biloko yo sala wana nzambe mutatindo sala ngo. Mukube mutatindo le babongo. Zambe, kitsangu yana yo. Kitisa, milimo kotina katenda koyo. Milimo ya bandi. Maman biloko, exactement quoi. Koto la likobo ya mwana. Zambe. Yo sala yo papa. Aza parfait nengo to mona ywan. Yaka. Mais aza nina na mama wa. Baba nina sala papa. Obondi mama. Merci Nzambe. Merci. Ah, papa. Maman Santo. Ni mama beza la kia mwana mbali wa fandi yako. Taka nye oya fandi yako ndeye wana. Mama. Musanto. Limbi sangai na mabeyo so mwana na ngai awuti kusala awo. Azali mwana biso. Mais lokola ba délivrer été attendre la stream a bevement na nzoto na ne o mwana yo moni ya mama. Pardon mingi. Bosala makamba sali limbi sangai. Papa oyebi na kati ya ndako yo esengeli kopona bato yo koti koyamba. Pamba te Nzambe amukubi asa kitisi mapamboli na kati ya ndako yo. Kasi Satana aza kotambola pona koyiba mapamboli wana. Papa. Lelo mama Nkenja fandi na ndako na yo. Ye wana to yokotika. Papa, ndako o mama Nkenja fandi, ifo za ndako moko esantu. Ekoki kokota salite ata mukete. Nzambe amukubi akosepela te na ndenge wana. Kasi likambo te Nzambe amukubi alimbisi. Merci. Likabona yo bayibi yango te. Merci. Zali chance panda makinoki. Merci maman Santo. Maman Santo. Nasadi kumona mashina ngai te. Mabela sadi wa. Zali papa to sili sana no makambo to yeli te. Kadi to sili sango ke di bagai. Igusila. Papa sanza soki na yaki awa. Na ye pona kuumela penza te. Na ye pona message Nzambe wa mukubi atindi pona bolamu nyonso o ya sali yo pe kondimela na yo o ya solo bozali mingi te na mokili bato bazana kondima ya solo lokola yo pamba te bato ya mokili balingaka Nzambe wa mukubi asalela bango apesa bango baliko balingi kasi volonté o ya Nzambe wa mukubi bato mokili basala kango te kasi yo ndimi lelo yo kolongola mama bele na ndako oyo po akende pa ya mobali na ye pe ozwa mama Nkengi o ye moko Nzambe aponeli yo ozwa ovanda na kati ya ndako oyo eza bato mingi te bazana kondima ya ndenge wana papa na yango Nzambe amukubi atindinga pona yebisa yo ke apamboli lisusu ndako oyo apamboli yo lisusu papa pe eloko tozana ngo awa eloko Nzambe amukubi asengi mama Nkengi akofanda awa sanza moko sima sanza moko wana oza ko te préparer pona dot oyeko tikela biso dot et puis to pesi mukolo ya mariage religieux
il faut ça na kati ya ndako nzambe na ngai. C'est ça. Ngai moko na kupambula mariage wana. Mama Musantu sakuluba mingi. Kadi mwashi asadi wapi? Ubandikala. Zela na sisa ko message ya nzambe wa mukubi. Tatuzala tranquille. Shakuumila mama. Yango papa Sanza message na yaki nango yango wana. Na kokende pe musika te tatuka nwai wa mulembelela ye wana oyo mubali oyo nzambe aponelaki mabele nda sala ye na mukili ye oyo meme yango wana papa na yite soki okoki kobenga mabele po ngonge beti ye akende pa oyo nzambe aponela ye po mama nkengi pe atikala na ndako na ye oyo nzambe aponelaki ye Mama Santo. Mais namoni papa ka nwai asa pousse na mbula bo kala wana abala kina note papa na sala ina ba mwashe papa ezali boye na bala ki sakumona ngai yawa papa yebi libala soki ezali mokano ya nzambe te makambo ezalaki ebele patatukano yazali wana bali basi ebele me lokola ezali mokano ya nzambe te basi wana nyonso kokufa na kokufa mosusu bakufaki te mama mosusu bakendaki na yango omoni sikoyo lokola nzambe aponeli ye mabele oyo bakofanda na ye ti bakonuna bango nyonso mibale mabele akokufa te akozala bien libala mpenza ya solosolo nzambe aponi yango tika nayebisa ye ya libusu mwangalola tubuti na ye bana mutuba kaka ntango akende na ndako ya nzambe wana balobi na ye tatukano ayi wana asali mobali na yo te mamu wana akei nakei mpe na bana nyonso wana ya mibadi nani meta wana mama bali mobali ya soda akei na ye ya misatu wana alekanaki oyo ya minei nakokuluba mingi te wana azeleki na makambo po akende abale mobali ya diamantera akende na Angola na Lunda wana ake kusala jamaa kadi oyo ya mitano wana wana akufi na shida sida akufi na shida akwatira kamietu tiye yangu wana nasali mutu papa nasali mutu kadi mama akomoni ntango mosusu ozomona mwa moke azoninga na mwa moke omoni ntango andimelaki nano te azalaki mutu moko na kati ya mokili komelamela sango ya moto wana nini chijampa chijampa sana sangu kamata chijampa kuluba likambo te papa chijampa nini nango wana alufu na biso ya mpembe wana ezali kulayo bon mama natala nasuka sana wawumile te azali bongo tala si soki azali soko awumile ngana yakutala ye kuna ndako ngai mo mama sana nakoti na chambre mutu aza te biloko na ye mpe ezali te wana osakoloba nini wana osakoloba nini osakusala sinema osakusala sinema azali te me makano aye nakukenda wana osakusala dishima nakumona tatu eza problème ya monene pe te ezali problème mamu kadi ngai nakokusonga boye te nasalaka boye mwasi asali te nakutana tatukano ayi kadi asali mwasi na ngai azozela yo kuna nakutana ukimisi ye papa nalobi azali te bongo nakosa mpona nini tatukano porte ya mobimele yango oyo nakokondima makambo ya boye te ye ayebaki te ke biso tokoyawa lelo oyo yo olibaki na ngai boye nayebisaki yo tozokende kuna tozwi mabele po bokende na nzela no ye awa ayebaki te oyibisaki ye te po anini nayebi na po acini oyibisaki ye te nayebi ke asala kuna na eglise epai na biso ye na motema na ye ayebaki ke yo okoya kozwa ye na maboko na ngai donc ifo azala kuna kobanga na yo te papa mpo na nini angi osala boye ye alobi esali na kati ya chambre yo sikoyo olobi osali na eglise te na ndenge ye alobi ke aza na kati ya chambre atali aza te nayebi ke ase abimi akei na ye mpo lelo ezalaki jour asuka afanda na ndako mamu nalobi na yo soki namondi ye te makambo esali awa nakokokende boye te ati soki nazonga na eglise mpo nakende kozwa ye to ya kozonga lisusu awa
oyo eza ndako ya bato kati mwasi na ngai ya mwasi na ngai te tatukani kitisa nde motema na yo kitisa motema nakitisi motema kati nangi namona mwasi na ngai awa mabele awa nde siko tokozwa ye wapi awa sikoyo aza te tatukani mpona nini boyeko papa isakukumela isalimbula mikolo boni Sekele Primus Sekele ya Musala Primus Suka ya Sekele Mama lingi omoni sikoyo omoni sika bino komisi ngai mama lingi kolukela nga solution ngana nalika musu ya koloba te na yebiso mabele ata yo moko okokaki kotika ndako te okokaki kotika ndako te yo mpenza obimika ba omoni bato baye mpo obimi basalaka bongo mama lingi mokola bimate mutu aye na momoso na ye na mama mosantu bango so baye kotika na libala na babiloko tunga sikona bana na ndako na bana mbana ata baye kotika ye ye mwana mwasi wana baye kotika na siya yakina bandeko yo ninga kotika biloko lobi tika na kima mbango nakino benga mama leki bandeko nini boye kwa motenga kuya ni mwana ngana tika so biloko na para bango so basala ngaso mabe na tika biloko para bango na yakolanda so zambe na ngai ba église no wana kolukela nga solution na libala nini boye penzo nini pa oyo eki kosala mbela penza na kata ndaka nzambe oyo mama mosantu boye nini yango boye ngai nzambe o okufa otiki nga kuna nzoko ino awa mosusu yo banakala nazo tuna mukubi yango nini o sambela kaka kwa yo yebe oyeba biloko na bino wana mako ngai ye lelo nakaisi oyo koya nakokufa mama tuna mama nano ndenge aza wana aexplike moto oyo amemaki na ndako nzambe wana pourke makambo ebe basikoyo yo ozoloba oyo koya moto wana kosatiri nga yo ozalaki na kati ya ndako na bino ntango yo moni mama nazokanga biloko okopekisa te mpo yo yamba oya kobenga ngai kuna moni lera akangi biloko ngai namoni lera akangi biloko tovandi wana yako so na chambre bo nande kuto ayawa ngai ngai nalandi ete ngai nde naye pano mako yo tuna ye biso moto oyo amemaki na eglise wana nde nakochauffe ye na journal lelo yoka papa tala komema na nini na komema na eglise ko eza likambo te ozomona yaloba no kaka mama parce que nakondima te sikoyo bato na baye kuna na nsima donc désordre bimindo nganga na siliki ayebiso kaka mutu wana nga namone kaka lelo do likambo na susi na tuna mama na yo azalaki wana azalaki na makambo ebele azalaki na biloko ezalaki kobunga ye
papa na bino misala ezalaki malamu te bazosambela eske nzambe asalaki te na kati na bango likambo komema na eglise wana eza nango likambo te ke ekende komema makambo boye oluka eza likambo ya komema te bona memaki kuna misala esalami te misala ya lipiki bozwi te lipiki yango tosiko libala nange kupiki papa ezali mama libono soka mukela ko na tribunal nzoka yo mto mengi mama kuna mama mama asenga boye pona nini na kati ya libota na koloba nini ngai mako bino boye mama wana te nga mama tango na yaki na ndako tango na kuzo na papa likambo na eleki yango wana tingana utepa mama wana nga ngale ko difila nga solution nga na nzambe ubungisa nga libala na ngai nzambe na bino boye mama wana te tango na kuzo na papa wana mama na eleki nde likambo wana parce que nga na uti na ndako mama musanto makambo nga na uti kuna yango na kuna yaki ke nebi saona papa mon pono lo bela kiete makambo nyene ko ikunani nisiko nde na kutaki bango bavandi bien na papa bona ingaki na olbali kama ndeko na ngane beke makambo to kuma na nifoi Bonso likambo za yato kuti tatano avani pa yo koloba te. No boy mama wana te. Ngana te pa mama wana. Mama na farcese. Mako. Na ndenge namona ki bandoto mabe place na uvanda wana. Camarade ya kisinga mama wana. Ona ako ko bongsanga mo muke. To vana mama santo wana to bando sola na ye. Aza leki na mwasi mama kengete. Apembe. Aza pembe. Papa kina matadi te. Akina matadi papa na bino. Bon ndeni ngana ni papa kina matadi. Akina na mama kengete. Papa. Okoloba na yo na kati na munoko te papa na ngai ata yo moko ngana ke ikune pa mama na bino. Mama na bino azolo papa na bino ake matadi akina mama kenge. Yo so mona penza baka mata ntabana na matiju ya nini basa sa place moko bavana tangu na lobaki bakene ko yo sepela kiti tangu na sala nini bon ngapena sala nini po lobaki na bakabaki na mikole tikali mukiba biloko ni yemta lamba biloko ni mutu sala mbatengana ngai na sala nini yo tuna kinga ngapena simba biloko te yo tuna kinga po bakene kasi bakene ko tuna molimo batuna nani makalo so batuna molimo na sala papa batuni molimo ngana yebite na yeko yoka basi bakeibo sepela kiti kasi basi bakende kina maona sala nini ngapena bakende ya ngaba bakeke ko balibala ngaba baratemo bakende bango baba satu basala kama sumu tengene ya kosala disumu azo mubala muninga Mako. Na vande pa mama wana. To bandi ko sola mo mukebo yi. Na moni batoke na porte lekine wana aye. Bayambani ba uti matadi. Siko mama musanto na bina ngano leki excusez zala na libanda. Na temi na libanda na ko bando seka makazi. Bon je m'attendais pas que mama musanto wana ko za ba langage on va pe ba cop. En tout cas cop na ngai simbi cop na ngai simbi azo sepela kata ndako. Ça m'a pas beaucoup intéressé. Mais naoki na dialogue na bango batani papa Sanza. Ngasi kona koti mutu. Na yoki batani papa Sanza nde bakeneke na matadi. Ndenge papa Sanza komaki zoba na ye. Ye mama kenge wana nzoka azaki na matiti oyo ateleki papa Sanza na biloko na matadi. Masasi na ngana yo koki ko bomba ngai. Koki ko bomba nga masasi. Oza mwana mabe yo pe. ataki nini? Ate matiti. Masasi makama ndiko kwa daka wewe yako yisangai te. Lika boyo kono balika kama kile unasuka tu wewe bisangati masasi. Ina kwenda kama kuna ndoka tasa tasa kwa kama biloka ala kakuta libala kuna ngana tika na ndako na ngai. Pono usani ngabe mwana ngai. Usani ngabe ngai. Na ndenge nakuta kyo na papa ngana ibeki bozana fe. Ko kai ko lobate so moni ba biloko ndengo wana. Usani nini ngamba mama masasi ya solo penza. Mama na nganzambe na ngai yo oyo nini boy. Henza mimi kama mnasema kwa baya mwanzo kwa matiti na bino. Bobo langu saka bato kwa bangi. Ngai yo nafuka minzambe na ngai. Soki panda nzambe wana ngana kenda nzambe ngana mona ki matiti. Nzambe na ngazwa ngai kaka. Wa muku. Pa mona na kati. Na mona kite. Ngana ebiso to ke kuna kaka. Mai kaka. Akamata mai apamboli matiti wana lobaki langu saka utaki wa. Na mona te na mona te. Mako tanga bakisi matiti alobike abimisi matiti mususu alobike ndambo itikali kuto ngoyo atie nyonso te
pona nini amonaki déjà que non papa Santa alingaki déjà komaki zoba na ye vuma atamposa yango aziko abombaki ndambo wana mususu asante na mokili oyo mama na ngai ye bande kongana ke mawa ye kosala ye lisusu mama ye oyo kelo nanu mwa mawa lisusu abio aisi yana bi yaya yo pe lisusu vraiment que nezule kaka tatu kanoi tata wana ya mubange tapango pe na tika ye baisi ko na ndako akobala mama leki ngai mama mosadi lokola mobali na atambola kati abala bango mibali abala yo te nana na nzambe na longwe yo ka checkinga mama ki cielo akobala nde yo ngana za lisuku ngana mobali nanga sanza mobali nanga mususu mambo ngana sheza kuna ngana kele ko senga ngo nyosu wana na kotika pe boye te na kotika boye te pona moni ndenge na koloba na lipota te na evite parce que ya mokili ekotisinga ba place bele ngai nani lokwa koloba ngana kotika te kovana tubala mweza ya ye so ikaka libala ngani na bandango na pass na zero lelo kotela mobali na ngai nzambe muta kopesa biso solution ngani ngana ebiso kovana nzambe ndio asola kopesa nga solution to sa beneven ngai pe na bana to ko sala yango na sengi na nzambe ala kisangai wa muku uzosala ya muku wa muku na so senga na nzambe penza ala kisanga makasi lelo mama bolongo efuka bela nzambe na ngai te. Santé chérie. Ah, c'est bon. Moi aussi, j'ai réciproque. Ok. Chérie, comment? Bien. L'homme n'a pas de bien. On est quelque part. Non. Kasi ndenge no yibi ngali akibiyente. En tout cas, mon akide ndenge vraiment oli na sepela kité. Nazalaki nde cassé. Bon, il ça li la banine pour li bien pour lobi ndenge na mona ki bongo en tout cas ngala ki bien te. On a ni muto sepelité nganga bongo terrible. Chérie ngali ngi olambela ngai pondu batia mbisha ukauka. Le problème est ça. Chérie, c'est là, naïbi. Oui, bien, chérie. Nous avons dit qu'il y a pour nous. Oui, je vais vous comme âge à boy. Mais moi, c'est que les 5 pour nous venir ici. Oui. Pour nous, on a dit que nous avons ah, c'est terrible. Elle est avec un petit. Chérie, moi, tu as art culinaire. Mais on a vraiment allé à Kobuta. Quel est ton secret? Mon secret, l'accent de Miss Mitano. Yango kak. Loboko kak. Ah, c'est vraiment en tout cas. Tu as dit que on dit que tu es des akakangai. Chérie, baby. Baby, nous, là, moi, j'étais. Enfin, la comprenant parce que ça l'a mis pendant la journée. Kasi moi si yo ndako ata yo moko ifo sala comme sala ndako na otikela ngondani ngola ngabela za pengai moko na butu subito lali obi ngala la kate na tala kayo wala zo ronfler sérieusement ngala tala kayo na ronfler rapé mais pourquoi pas mais na kengela kayo ngala kengela kayo zo ronfler na tala yo mais quand tu ronfles oh la ko dérange te quand tu ronfles na so ko admirer yo na so ko contempler yo. Donc figure na yoko pa ngai. Ngana zo kaza poso muntu umutolalo za ko ronfler oza ko déranger mndingati. Yakala ozo zo pungite. Figure na yo pa ngana mona za miroir d'amour. Oui. Donc chérie, ko linga ngana linga yoko. Me bande ko na to bota mama mo tala moko. La linga ba ngona ndengo ngala te. Minga za na yo. Na za mwasi na yo atai moko. Il faut o linga o sa intérêt nyoso ya ko linga ngai. Donc, comme je dis, c'est ça. Chérie, sans te flatter, au moment où on a commis, d'accord, on a changé. D'accord, on a changé. Donc, banda yo ya ao. Makamo c'est comme impeccable. Kolia malamu. Chez moi, je dois serenga. Eh, ils ont dit que serenga était mais comment on commence serrer. Mais oui. Kulia malamu kubungisa ndaku makamon se komi très bien donc na monda ko non dirait ban jelu bakita aw yeso ngai moko nazala no mosat bon nini banjo banjo ndi bazo batela biso wati obi chérie na vie na ngako donc ce qui n'a jamais chiro la yote ne peut seulement vivre longtemps donc pour ngai ko ba ko tia bashi yeso mokili aw
Moi, je te considère comme la femme la plus belle de toute l'humanité. Ah oui, sans choix. Ah, vraiment. Bon. nayebi ke susi na ezali kongo tunaka makambo mosanto la naye kotikona ndako susi ya biso mibale nayebi kongo kopa na question wana oui nayebi kongo kosa oma mosanto ngolaki na ndako mpona makambo dote mais wana eza makambo eyebani te bongo sikoyo ekozala so question na tout le point chérie je me prépare en conséquence donc tosala mariage avec beaucoup d'honneur avec beaucoup d'amour ekozala bien mais nga nalingi opona place ekozala ngai tokopona place nsima te liboso dote lokola mama mosanto alobaki ke tosala nano makambo ya dote soki tokei kotika makambo nyonso epa mama mosanto wana toprépare sikoyo ndenge nini tokoki korecevoir bainvité tout ça wana koya nsima enfin si ça dépendait que de moi yango ezala teke napesa dote après mariage après donc naozala nyonso mariage esalabaka mbala moko ozomona chéri me namoni dio na bino ya mama mosanto bolingani trop me ngai azalaka na envie na ye base na yo c'est très important chéri pour likambo ezalaka important na moto ezali ngai na mama mosanto oyebi teki mama mosanto azaka nazwa to on continue la voilà oyebi ngai na mama mosanto zela voilà tala nga na mama mosanto toza tata moko mama moko aza grande sœur na nga propre omoni ntango ye azwaki révélation na ye wana akendeki kosinstalle quelque part mais aye kozwa ngai mpo azalaki na besoin ya motu moko asalisaka ye lere nakei kuna ainitie ngai mpe donc sikoyo ye azali wana mosantu mbala misato ngai mosantu mbala mibale parce que amonaki motu mosusu akako kozala ne pembeni na ye te moto azali pembeni na ye ezali kaka ngai yango wana sikoyo ye azali wana toza bato mibale na mokili mobimba oyo bazanga masumu ezali ye na ngai ah bon yango mara mingi tozalaka toujours ensemble mais oyebi ke kolonga nga na longo epai na ye donc ezali problème moko monene parce que akomona te nani yango akoinitie lisusu mpo bazala ensemble donc tout le temps il faut nazalaka pembeni ozalaka maloba moko vraiment esepelesaka ngai vraiment nalingaka boye moi j'aime ça so namoni boye mala courage chéri oyebi musicien mo ayemba à l'amour il y a pas de calcul oyebi kona obi ndenge wana yo moto oyebisa ngai ototela oyebi nayebi te me yo tobeta liso biso mbalete obi nde tozovivre bo bacouple eza ebele oyo bacouple mosusu ezali officiel bacouple mosusu ezali officier mais naka na souci moko est ce que yo mwasi so bozovivre mobali officiellement te osala ekobo te yo mobali so ozovivre mwasi officiellement te osala ekobo est ce que ça sera péché te chéri wana biro eza péché te bon kasi soki ozovivre na mwasi opeseli mbongo te bozovivre ka ndenge wana eza péché eyebani te eza péché mais eza kaka yanga na yo te ngai yanga na yo ezali mokano na nzambe parce que yo moko omonaki barévélation ndenge ezalaki na matadi yo kaka so balakisi mwasi na yo mpe balakisi mobali na yo ye bongo sikoyo ya biso eza ka mosusu ezali o wana te ya biso eza mosusu en tout cas ya solo na maloba vraiment donc nga azali mobali ya liboso oyo koletre na vie na yo kasi mais na matadi nasantaki différence chéri chérie, c'est quoi encore? Oh. Mais toi, sur la chambre, elle est comme si on roulait là. Hein, maman? Enfin, excusez-moi, peut-être dans la baille du camion, on a retiré parole. Quoi? Redresse-toi un peu. Ouais, chérie. Au moins, les choses là, moi, ça me fait de la peine. Moi, si la linga, on a la mission en chérie, c'est quoi? Comme Nina. Mais au Canada, ça ne va pas se mon chéri. Mais explique-moi, explique-moi. Voyez, copier, non? Tu vas continuer à me
mwasi moko akotelinga na chambre chérie aviola ngai. ndenge nini chérie? Non, redresse-toi un peu. Zonga non. Ndenge nini? Non, cesse de pleurer. Cesse de pleurer. Tiens. Alors, biso bato lobaka mabeki tobaka le monde est méchant. C'est biso bato za très méchant. Pourquoi mutoka kosala acte ndenge wana? Non, chérie, cesse de pleurer. Bossa yango. Ça, c'est le passé. Non, bossa yango. Ngai, lokola si na linga yo, naku. Yo kamba nyonso wana te. Donc, ozali wanga ya motema pe ya mabanzo. Ngai na yo tukokonda ti mokolo ye mokolo aokabola biso. Chérie, cesse de pleurer, dis. Nasi alobaki likambo ya mbongo oyo. Bambongo kupira mike boye eza yango te. Il faut kosenga bambongo ya minene wana, babia minene boye malamu te. Oye mama, merci mina ndengo lobela ngai. Mbongo lokwa bazopesa mbongo mike po bango bazana pasi. Na kati hôpital oyebiki bato bazana malade. Kasi bato pasi nde na yebi, bato pasi nde bango na bakubimisa pe mbongo bele. Pole wana okekoteya. Oteyi mutu azana pasi to mwana na ya zobele. Olobi na yeke mabonza, faut pesa mabonzo ya solo pa ya nzambe. Bakubimisa pe oya minene. Il faut qu'on signifie bango ke bambongo mike bazopesa za yango te. Mama nazoteya penza. Nga nazokoteya ozali na pasi, ozali na malade. Pesa oyo nyonso jo ozali nango, nzambe akobikisa yo. Soko ozopesa mbongo na mitema mibale, nzambe akobikisa yo te. Mateya lokoteya mateya mama balongolaka ngai. Mema ta oke pa nga na teyaka, baoyebiso ke vraiment moto na yo azoteya mama. Siko boye tika na yoko kena hôpital yango akingasani. Kende koteya na mbinza. Hôpital moko za na mbinza wana bana mike bakota kabana mbaiza nani za pédiatrie. Na moni ke kuna batambongo bakota kamingi. Obana okendo teya kuna. Musa kuna na moni ke mabonzi ko yebele. Merci mingi mama na okende. Et puis na poko yana pesa yo adresse moko boye na kende ki matanga quelque part na kuti makambo moko ezalaki wana mo ba discussion makambo bandoki wana obanda koteya kana balabala na kuna mwi balabala ngo sana batu moko ya mbongo ebele obanda koteya na tongo ba 4 ezobela bande ko nzamba lingi bino mingi bona muka boye pa nzambe ozo pesa pe adresse na biso mbala moko ya merci mama moi na beach kuna na beach ngobile ya moni sika basi o ba chanjaka bambongo na bazalaka voilà obanda koteya kuna na ba 10 heures oteyo sengi mabonza kuna ndete kuzwa mbongo ebele mpo ba changer bazana mbongo. Merci mingi mama melonga na lingina senga funa zala tana bana mibali tanga nazoko teya bana bazoko bete bichako chako wana vraiment tukwa bato nyonso bakozala kirie mpo batala kotenga nazoko teya ponga mo nazoko teya bazomona bato mususu bazomona neta nazoteya te au moins oza na animation moi bien donc wana vraiment tokozala mbongo ebele mpo nakuzwa bana mibali wana siko ozomona soki ezaki ata bakupira minene mbele tobiki awa te. Merci mama. Après Bible, maman, bossa ni Bible nanga. Bible la kenanga na pose longwa. Na salenga mo le marque. Ndenge ni passer mo bima Bible na yo pose longwa. O somela nga Bible mo. Kasi bango bandimi mtu bakusomba te. Na poko na mayanga nini na kusenga Bible na bandimi. Bapesa Bible moko. Bongo na senga bango pe mwana. Bon, tiens ndongo. Papa, merci mingi. Yo banite? Nakoya mama. Tena poko, ona pesa yo. Nakoya ngasha kusukona kuti kotea mama ifuna komela yote. Bon merci mama. Faut ça la bien, baninga mususu bazotelenga na misale za te me yota na musalo zu ya munene bo. Ndako ngo ekomika mwa calme mikolo yo. Batino bazokoma lisusu te. Ya ubenga ngo ba client ou bien bakoya. Bandimi kasite. Bazoya te na tongo ba yaka na tongo ba yaka pona ba révélation pona lisalisi. Eza lokola bato ba yaka po ba guérir bango te. Maintenant je crois que le faut recevoir ba mi. Mais ba oya poko wana ndeza liyanga ni te na poko ba na bango liyanga ni te. Bitoko oyo longo tia bakiti. Vraiment lokola ngambu tunasomba bakiti te bato batala ka ba bitoko. Bakoya parce bato pasi bakoya kaka. Bao nyuso bazali ko yawa oya zaki maladi esili oya zali ko luka musala bandi bon tina moko pe ba na tongo eza lisusu te bakoya kana ba poko wana. Mais yeba ke ba mususu bakoya kaka.
oyo akozala na pasi mikolo bao mpe bayebi nano te ke église ezalaka awa bakoya na ntongo efanda recevoir kaka soki montre pe pile batiaka pai wana oyebi lisolo bataka nayebisaki yango mpa ya koko na yo koko no makaya nalobi nabi na famille na bino bokomi soki na na mama mosantu oyo eza likambo si monene oyo kasi eza chance te oyebi kozala na moto aboye mpenza na kati ya ndako eza likambo monene ata yo ofingaka ngai wana siko bakamarade nanga bazongaka awa po yo moto oza kosambela awa oyebi jour mosusu groupe ya badocteur baya kotala ngaka awa o misisonzo toyaki epai na yo on était un peu de passage mais vous étiez en train de prier oui bayaki boza kosambela voye te wana soki nazosambela ndenge wana bato siko bata ndenge wana soki bakoti awa bavanda na bitoko ata yo moko bango esala nini babandi tatu wana bino na baage ya boye olie bavandaka na bandako na bino kokatisaka babalabala minene minene me oyo eza danger public soki batutie na ka na ye te nadingidingama kusakana na ngai te sanguluba bino boyebaka aza mwasi ya libala boyebaka ngo nayeti falanga na ngai tatuleka boye falanga nini wana sokoyaka wa ngai nazoki franga na yo nasala likambo na yo te okupesa ngai falanga na ngai nasali awo wana sakusilaka mwasi wana sakuya te sonzo pardon alimbisa ngai zela nanu mpo na bandisi ko misala yango alobaka se makambo yango awa te ongaloba na miso na yo eza makambo ngai naza mobali na yo alo makambo ayena ngai nayoka te mobali epai ya nzambe ezalaka teke mobali biso nyonso epai ya nzambe tozalaka baange oyo eza makambo mosala na ngai ya nzambe nasakusila $500 na ngai mokolo nasengaki osakupesa ngai yango te nasakusila mbongo na ngai nakokenda te nalebi toloba yango na malembe tatu salikama malembe lisusu te oyo eza ndako ya upesa ngai falanga lelo makambo nyonso toloba wana nzambe mbongo ya lupango upesa ngai lelo te yebisanga nano rapport nini ezali na $500 na ye oyo aza koloba awa soki makambo soki ya mwasi soki makambo nini eske okoki kotika biso nano tranquille bino kotika bino te nalingi nayoka makambo wana $500 na makambo ya mwasi mais lokolo oza wana siko moyen toloba makambo yango eza te yani muntu kena juste kena imone kala wana oyo troisième fois namoni awa aza juste te ndengeni yo yebi makambo oyebi bato natiaka maboko na mutu oyebi alo bango sikoyo upesa ngai falanga lelo oyo tatukano ai problème mpe eza nango te soko mwasi asali te falanga lelo okobima tatukano ai problème eza wana yango oyo zakusakana te problème eza boye nga nakoki kopesa mbongo sikoyo te nakopesa mbongo sikoyo te mpo natuna nzambe na ngai wa mokubi ayebisa nga nazongisa mbongo to nazongisa okau nazongiseli yo mbongo sonzo tika nanotala mwasi na yo akoya soki nazongiseli yo mbongo eke mwasi no ayesima alobi mama kende kotika nge pango bali nanga sikonga na kosala ndenge nini soki ozwaki mbongo na ye na mwasi nazwaki yango yo ozalaki $500 katukanu ai tala napesi yo sikoyo mikolo mibale sikelanga mikolo mibale ata mokolo moko te ata miniti poko te nasilingi ka falanga na ngai kopesa ye mbongo na yakende sonzo ebebandela makambo ndenge ezali oyebi teke kosalisa kosimba bible eza likambo monene kosoba message epai ya nzambe eza likambo monene naza na bamenasi mikolobademo batelemelinga mabe ifo nasambela makasi demo mosusu naza na kati ya ndako eza kaka yo sotolingi komimate mekende nanu tobongisa likambo ngai na ye otingani kaka wana eza ndako na kaka kovanda soki ozwaki mbongo na ye zongisa oyo epeza pesa kobala nasala kobala mwasi awa te nadingi falanga na ngai ebima lelo falanga ezali te nakobima te
Alors, mais il faut foutre. Nalamba tiyo. Kasi yaka na ngoti. Nzamba kumisa mama ndeko. Fole ya mingi mabele. Soko za la posa olio lobi. Nga nazo kena so na komi kuna na teki penza mazo pambola penza. Na ozonga bongo te. Il faut kana te. Na yebi ke il faut ya malamu. Ngati bana usali ne fende na zo kanzala. Ipi nazo la pomi moko bien mwaite. Omoni kimi anzame ninge za. Nazo la bien, donc so la lali penza di rangement te lo mo. Kaka na butula mini ne tsoko te na tongo. Nga yeneza na tika kyo lali. Yo tsika nga nazo lala. Webi na musu 11h30. Tango na muki na butu na lali wana. Nazo luko nazo lo ta luko ni. Nazo mona na miro luko ko be critère mo ko zo ko makam. So la muki na tali nazo mona ko ko. So nazo iga pongisa nini boy. Na musu na bondeli wana. Na lali ka boy. Nazo mona na miro ba komi. Personne ne peut séparer ce que Dieu a uni. Mbala kuna la muki. Na la muki bena tali na moyo luko. Nazo ka bible na tangi nazo funga na Genèse nazo tanga kaka. Na utanga ti na sina bani ko tanga na tangi. Donc nataka na sujet makama divorce ba ndenge nzamba salaki mwasi na mobali ba za réponse na ngai parce que nazali ko lela ngapi ba bondi ngo pe ko sali tina suka yango esili eloko moto zomona te ngapi bona ka za réponse li bondi lina nzamba fuka mina ipi na kaka seku to zo ko ngana butu na tsaki cassette na butu te oyebi mabele o tolobaka o nzambe azoka ngate satana apesa hambango mais nzambe na ebiso o kanza kuto azo yoka ngai ya ye ya kamalemu. En tout cas, na kumisi nzambe pe ngana zo sepela ndongo za boye mabele mikoleko yape nazako ninga nano ovana nano ti o bando ya kuteka kuna nzambe ovandi no zo teka umwana no iloko moko te nzambe akutika nani André Alléluia pasteur. Amen. Bon appétit akosa gati vanda obukili merci. Boye na ndako. Oh, très bien. Très bien. Je sais pas, toi, non, sommes là. Ah bon? Madame. C'est bon. Gana serna yo, tingana mwasi na yo. Naza serna yo. Donc jusqu'à présent, ça a convaincu que ça va mwasi na ngai. Alors que, vous voyez bien que. Oyo kuta biso ape. Oyo ya kotaka na molongo. Pasteur, merci beaucoup pour la gentillesse. En bref, moi si dans les gars pas mususu. Ce qui d'abord aller à là la kenandako, il on a olé la routière moi. Là ça risque de poser des problèmes sérieux au niveau de mon foyer. Tu vas m'excuser ngai. Bolinga wala botiki ko moni mama le botiki ya ibite ngalo tsa kalibala. Ayebi yangote. Ozape na courage akolobele makama mwasi na yo. Asa na mo. Mwasi na yo. So eloko yo zo bosa na sanza oyo sala wale za dicteur. Ozo ibate o sala dicteur. Ozo ibangote. On est dicteur te. On est des révélations ya Nzambe, hein? Libala yanga na yo loko ezaki révéler na Nzambe te moi to vanda ezalité. Mbo saka na ba révélation, hein? Oh vision, oh révélation, oh mbo saka na makao mingi, eh? Oye di ngombe keza mokano ya Nzambe. Ema ba bema ko saka na kilo yo koma ko mona ba révélation, koma ko mona ba vision. Loko ba révélation ya Nzambe. Nalobi na bien que ezali mokano ya Nzambe. Et puis mokano ya Nzambe basakana na yango to yebi yango bien. Maman, salo lia kako, hein? Fufuta yango. Lia nana. Ozo lia koloba. Si sana nkolia mama. Eh mama le soku tazobunga nzela ifo la ksayenze la parce que soka zokoya na mabe, biso to yebi vérité azokoya na kata masomo. Soki abebi abungi nzela masomo ne ko Nzambe ako. Mais alingi ko biso parce que azola na nzela mabe. Alingi ko yoka te mama. Fona symbole parce que azola na nzela mabe. Na bungi nzela te ya yo mobali o Nzambe arevele ko na yo tata tukana na ina mona ki ayi mama nda ko luka yo. Pozo yo bokene pa na ye. Hein? Où le mal? Tala na wewe salo. Ondima na yo te. Ke oyo baloba na yo ke mwasi wana oyo mama kengi wana mwasi na yo. Ezamba kama lokuta. Comment lokuta tu vas non c'est que ça va bien. Aza mwasi moko musala ne kaka yango wana. Oyoki mama musatu wana. Et puis ko sambela ngomba ko sambela wana eza ko sambela lokuta. Ko bazala matiti basaka bakisi bachaka mbali na babiloko ne bala ngana lambela ka yote ngamisu tuka ya sala kanzoka bayaki nde mission momba yaki na kata ndapu nanga. Ah, lelo yo wangani. Si boke matadi atela bakisi na babiloko langu zio oyo ko balibala bino mbali. Ezama kama lokuta te. Ko bidi kama sasa ngoko belanga na yo.
likamo masasa ngai kolo abaki nana sana likamo kolo bela bino sana likamo kolo bela bino likamo yango ngana so yebiso lelo ondima te mais na yebiso yoki yango déjà na matoyi na uza mukolo kende ko réfléchir masasi mwana muke ayebiso likamo ko ndimi yango et c'est masasi na expérience de la vie mwana muke mwana zo baba bikisa la famille ma sœur pour ça tout au sambela mingi donc vous allez exprimer besoin dans nzoto uzomona ozo beza ba douleur ya vie de la jalousie uzomona mais ça là est fort tatuka no ayiko ntape patia bine sika mo vivre pe malamu naza na posa na yete mobali na ngeza yo ya tatuka no ayite et puis naza jalousie na yete na ko ipe ko za jalousie na yata mukolo na lingi mingi na bolingo nzambe yende asalinga mabebe ngana lingi kaka mais mobali na ngande yo ngana na posa na yo na posa na yete naza na problème na yete oyebi yango bien que soki libala ya ngana ezaki révélation nzambe mbele tobotaka uzomona okoza révélation nzambe tobotite moi je suis dans shikoyo elle attend famille ah bon vous êtes révélation nzambe oui vous êtes sûr oui que libala ngana yo ezalaki révélation nzambe vous êtes sûr hein oui mais ozuka musanga ele ko nini mai ngana ipa mama musanga ele ko musantu ngala koteka na ndako na ngai obosani yango bino ne omenga ipa ya asambela bino momenga kuna lelo ndo bali ko wanga na ye na wanga ni oui na wanga ni ye mutu te wanga mabeyo ya sali oya zo sala kwa sala na sembo te et puis so ngana otoboti te yo yebi yango malamu te yebi tina ngana otobota te et puis c'est yango nde memaki biso tikuna yebi yango malamu c'est mo kana nzambe c'est clair to ça sous disque yango yebi yango malamu ezali mo kana nzambe te bon ma sœur fais-moi la parenthèse hein pour ngana elaki yango wana te mawa ngana yaki awa parce que nazui moto oya kosomba ndako oyo banga nazali donc on est dans notre tête ndako wana ti kasi nazui acheteur apesa ke prix andimi après bien boye mokolo ozoba liquidité en espèce akoya nangana ye tokoyepa na yo to c'est l'acte de vente to signer son balai yake to tikali ko kabola mbongo moitié un point entrer ici moi acheter la musoli kabilo mbale na lobi na ko transparence ezala na ko memaye awa akoya awa donc après prix na tekala kindako to kabola moitié ko ko sambela so to sambela il faut bosimbo pesa la ndenge ya kopesa mbongo eko lakisa biso to kaboli ozuya yo ngape na zuya nga mais le fait donc memaye aya ça bosimbo te ya la ka bo bon ma sœur le so langu na yo comme ko baloli bozo ici mutika kombo ya Yesu yo ko na Yesu me ko bosa na to na lobi na yo bondela pena nzambe yo nde bondela makasi nzambe la kisayo na lobi ya mabe soko zobona mutu likambo alingi koyoka te tika ya bunga pona kata biblia pe komama soki loboko ezomemisa ngambo kata yango bwaka boyo okangami kaka okangami azolinga koyoka te aye lelo azoloba ateka lopango si lopango wana asomaka wana bambongo ya bamagie mbongo yango magie akolia yango te soki ekomi epa ya pa mama nkengi bango baza basante bapamboli yango bale osala bango eloko te bongo bilamba na ngai balataki yango esalaki eloko ni po bango baza basante ya mawa mingi bando bandi ozali kolia bien koya yetala loso banda na telemi kaka ozolia lia boye nazolia naza na kobanga te nzambe asa répondre nga naza nanga na kobanga te nzambe ayali ata nsima mbula boni akosala misala ni Ye pesa como sanza pesa malo akusuka na mega lingi bibi na gaiko tambo sanze mira la tabita voilà mesdames en tout cas mamie te bazali kotambola bien na kutu nazala lipa pantalon il faut nasombela yango talon wana mpenza fona bana ntango boye alibo likolo mpe namoni na kokoka te wana lipapa aseka nakona kebika malema
papa. Sanza kuta kasi te. Azokoka te. obandi lisusu zemi kaka na ebandeli nakovimba mbala moko kotika makambo te osalaka ndenge aza te na ndako aye nano te me basalaka zemi yango boye te zemi ademo ti yango monene boye bongisanga te yaya bongo sikoyo okomi koloba kaka makasi nabongisa eloko nini donc yo ti motema okofanda kaka na ndako oyo osoluli no libala yango yaya moto azolela mpenza mwana manchanga boye nga na tika ata oso ndimi azolela mwana manchanga ata yo moko tokokontinue na makambo oyo ti wapi quand même lokola mikolo nafandi na ye mpe nabandi kolinga ye natika kaka boye donc yo olingi entre temps na église oyaka lisusu te contribution na yo otiaka lisusu te bato bamonaka yo lisusu te wana yo kofandela sikoyo mbongo awa mbongo asuka nde ezali awa te akoya kopesa te ndenge tozi toyokani il faut sanzo ekosila te akoya kopesa mbongo eloko tozoluka nde doti te kasi te doti ezoya na mariage mpe tokosala navandi mpe libela mais entre temps quand même mpo asala makambo wana mbangu yango wana omoninga sikoyo azoluka mwana eloko akoki kobanda nango ezali doti tosali mpe mariage religieux wana ndenge nalobaki nga na pamboli yango esika na kozwa nde mabonza yango wana oyebi ke tatukani wazo ya komenase ngai mpo na mbongo wana mabele aboyi nekokende na libala wana lokola likamwa ndoki bosiko oyo kofanda nga na kozwila wapi ata yo moko mpe mbongo yango mpe yatatukani wa yo otiaki wapi le mama kulutu abelaki yo kati le mama kulutu abelaki topesaki mbongo wana mama leki te biya avion akendelaki na mboka soki na mbongo wana te donc sikoyo mama kulutu yango aza mama kulutu na nga moko yaya yo bosani mbongo topesaki nde mbongo tozwaki epa mwana mobali wa mzati te oyebi yango te ye wana mpe amuzati ayi koluka yo kuna likolo kaka ya mabala yango wana otikali kokosa ye kuna kobalana siko azoya koluka yo bato mbongo tala ndenge bazoyaka kuna ozobebisa nde chance na yo te yo kanti suka mbongo nde ndako oyo nga namonika tosukisa kaka bavantire yango awa ozomona ke bavoitire ezoya kuna otali kaka suite kuna na nsima moyen te bandimi mpe nzoya oyo mpenza ya mbongo ebelebele wana bazoyaka kuna makambo eza na église oli ozala ta wana ozwa ta mobali no mosusu oyelika tuka bino Chérie. Maman Santo. Mais chérie, n'est ni maman Santo termina. Vous pensez été? Te papa na yeka sikuri. Mon on a mis nango example. Na zongi juste mapona bati, ça la so biloko nyonso yo senga ngai. Yo mo raison na zongeli awa. Mutiko yo mutu na lobi no kende o memelanga biloko ko na kolia nini tiko na zoko kalanga kolia biloko nyonso. Ça la patiente na kosomba. Ukanza siko makambo nga mtu nalukaki yangu siyo mtu oluki yangu Mama Santo boni papa nakotala nde bino ti naluka na eloko moko wa mpona komela te eloko te papa naza nanga presse c'est quoi chérie? Sanza pop. Sanza awa. Elle s'est calmée? Tikanga. Na osomelanga raisin sikoyo nazokoka kolia te eloko moko te ata yo moko nakosuka kaka bo sala okende nano moko osomelanga nano eloko wana soki bamuzeeli sanza wana je suis d'accord natikala ata boye oyo mpenza mwana bobota wana kanisi ekozala abraham mama Santo awa ekoma kaka boye donc nasalaka gymnastique ya mikolo nyonso oko eza libota liboso mpo nalengela yango ozomona papa soki okoki kofanda mpo banda mpe na ye awa nayaki na message nzambe atindaki epai na bino awa chérie ça va, elle s'est calmée. oyebi ke mikolo mobimba kaka na osanza ata mbala zolo yango nalobaki osombelanga baraisin wana oya nango me yo nakosomba naboyi te aningi biloko wana te tokanga miso tobondela mpo nayaki pamba te awa ezali nzambe wa mokubi moto atindaki ngai awa message atindaki mpo naya kolobelo yango wana na ye na yo
Merci, merci nzambe wa mukubi tata. Yo muto lingi ngai mama musantu koleka musantu mbala misatu. Tata natamboli pamba te. Na ye na message oyo tindaki ngai pa papa Sanza. Na yango na sengi yo moko tata ozala kati na biso. Po ete motema ya papa Sanza ezala disposé pona koyamba message oyo tindi. Azala na botosi ndenge atosaka banda kala. Tata nazala mingi ya kosenge pai na yo te kasi nalingi nguya na yo ekita awa otinda ba révélation na yo. Allô? Hein? Kik Sanza gai zambe na yo zambe wa mukubi na kiti mobimba na ngai na ndako na yo pamba te ozali na botosi koleka bandimi na ngai nyonso ozali mondimi ya yambo oyo aza kondima makambo nyonso oyo ngai nzambe wa mokubi nazali kosenga na yango napamboli yo lisusu kasi ngai nzambe na yo wa mokubi nasali yo mpe napesi yo makambo mingi ya malamu mpe ya kitoko mingi na yango bandimi na ngai baza kotelengana epai na epai nasengi na yo ete lopango na yo ya masina okoka kopesa yango na mama mosantu po ete asala etonga na ngai po ete bandimi na ngai bakoma kosangana kuna mpona kokumisa kombo na ngai. Allô? Bien. Merci nzambe wa mukubi na kanisi yo moko lokolo kitaki mobimba na yo awa pe olobeli papa Sanza azali mutu moko aboyaka makambo na yo te pe ye moko ayebi ete epai nzambe wa mukubi discussion ezalaka te tembe ezalaka te azali na kondima ete manso mawuti koleka awa ezali yo moko mutu kitaki awa na nguya nyonso. Merci nzambe wa mukubi. Papa Sanza, vous avez la chance mingi, hein? Vous avez la chance penza. Pour nga na kanisa ki ninga ayiko la kisanga ete na ya awa na kanisa ki ya ko pesa ngande ba révélation. Mais ye moko asili ko kitao. Naza na commentaire ya usala te. Merci beaucoup mon santo. Nayoki pena ndimi. Vamos santo. Monico? Le pango soka belaki nga siko nzoka matozo pesa ngo nsusu mama musana. Obosani tondini. Oh. Luka mbo sombele le pango nsusu oyo so pesa kingai. Papa Sanza makanisi omonaki te ye moko nzambe wa mukubi akitaki awa pe aye kolobela yo. Molimo na ye ezalaka molimo ya discussion te pe ya tembe te kasi nzambe wa mukubi atuni soki okotosa ye nzambe na yo to okotosa mutu ya mokili. Papa Sanza nzambe wa mukubi atuni lisusu oyebi bolamu oyo asali yo ozalaki na magie
ozalaki na mwasi ya butu mami watazolanda yo na nsima okomaki mobola ozalaki na mosala lisusu te papa sanza nyonso wana nzambe wa mokubi alongoli yo na pasi wana mpe apesi yo biloko nyonso oyo ozalaki koluka mami watazolanda yo lisusu te makambo ya mabe ezosala masusu na kati ya ndako te mbongo ezongi na kati ya ndako mosala ebongi papa sanza nzambe wa mokubi atuni eske olingi apamela yo ete azongisa mabe nyonso abotola mapamboli nyonso asili kosala na kati ya ndako oyo mpo ozangi botosi ozali lisusu na botosi te papa sanza nzambe wa mokubi azali nzambe oyo basakanaka na ye te na yango atuni lisusu eske okotosa ye te okotosa mutu ya mokili papa sanza ngai mama mosantu mbala misato nakomi kozonga mpo nakende kasi na ye koyebisa yo lisusu ete mansoma koleka kasi liloba na ngai ekoleka te na nkombo ya nzambe wa mokubi pamele ekokita na kati ya ndako oyo nalobi ya sheri acte yo posé sikoyo eza malamu nga mpe naza mosantu mbala mibale eloko ozobosana yango wana nga mpe naza mosantu mbala mibale lupango sokabelaki ngai soki okosombele mosusu sombele mosusu tovandi awa toasiste na priere oyoki message ya nkolo asengi buka lopango ayebi te nasengi yango nga mpe nasololanga na ye ngai nazali mobali nga mdasalaka mo ese bakaki ya maboko les dix doigts sont en mouvement nakoluka mongo nasombela lopango mosusu opose nga acte mo esepelisi ngai te oyo nyonso koloba olobi me ngai nasi nabotoli buka lopango parce que eza ya ngai osopesaki ngai esili mama mosanto ndenge azali wana soki azwi message eske azala courage koya na ndako nasopeso makambo nkolo atindi azala courage akoya kaka na limi te kasi wana yo moto ozondima yango te me ngai nalobi ke ezali bongo vraiment osali acte mo regrettable et c'est misérable sanza oyo nyonso eza mpona bolingo ya ngai na yo place nyonso yo kozala ezala na mosala ezala wapi ata na voyage yo okomona mwasi mosusu te kaka ngai Oti. Azati. Okoya kolukeleka kama. Kasi vanda kaya ngana yekuluka yo. Kuna muzila ta banda kuna soko ayi kasi. Awanza. Wewe utakusambia wewe baba tunalibanda, wana ndini. Wewe baba paya nalibanda. Mama. Wewe kuna kulubisanga. Wewe kuna kulubisanga. Teme soka musanga hapo na ibiwa mwana nzambe mwana nzambe. Ozana lisumu tebo nezoka muke bati bayiko lukamu. Mu kwanza una libanda to kukanda place na. Ça passe. Na mone tio mutu zo ya kuma misanga lisumu muka siku. Excusez ngai. Mama fungula misuti bazomvuka kaka boy fungula misuti avukina voka musanga fungula misuti fungana yeko luka bon lokola zate na kuziletirira kuya me ngobe wibongisa kona nazile na libanda na wewe zanda kuna ngati iba pele kwa na yawo mibongisa na ngana tino mara bamkwana yeye na baki na prefer kinga mko na yakubisa yo kiyo luka moyo kende pasenga na kuzonga na libanda na ngati yo zana ndako wa ucha za libanda Poti okulubisanga ko nazoyoka malamu te ko yoka na malamu te ma soko okoto pitala okoto pitala kuna me awa ndinga na ikozonga na libala nango yoza suna libala wate yo ndo zali ako moni vérité oyo bino bolukaka vérité yango ya mono l'église bozokende okota awa vérité eza boke bwa vérité eza kuna boke bwa finalement vérité yango bolukaka epa wapi
timu comme ça ko peso mwinda bo tambula kana ngo kona lumière uzo tambula na kamo mwinda tala siko wabe bazo mvuka bino kaka boye nini sasa yamona lobanga mnonga bozina na zo asoma utizana to ya boya kile so pesa wangu basipandi boko batali banda te bokinda tali banda ko natoka mtu pati ko oh bela ntazola boutique yalo wa malade obosa ninga surtout yo nani obosa ninga ya solo mutoki ezo pesa ndako kosaza kubanda bota mami wata habote mami wata somo motoki toka na yo mama biso toyende kozongi pana ndako na biso omoni chef na bango ya ekoti ya tena landisho na bambata wana omona ndike milima ne kupima teatro vous sera seye bani teatro seye bani azongeli yango ogandaki na desordre ngambo mukona ona azongeli yango azolo bape pie omoni mama yango molimo ngekotaka bato kaka ozoya kaka na balabala ozoya kaka bien mbala moko kaka ata kutu koseconcentre te kaka molimo ekoti yo atokoki kosaka na molimo mosaki omoni eloko mabede ekotaka lisika mbindo eyali te nalobaki nokopianga conseil te tokende kaka opesi conseil orke so nalandisaki ne bambata wa na chauffe ye mele molimo wana ekimi nango azosala pie ne po amoni ngamo bobe na ye ezalaki soki ye alinganya ye kutasokozwa molimo kuna ye basasi ate kama mele kina kosekisanga oye okilo ayiko meshi papa kana ikuta kuta sheri mais oza ndako na moko telefone vanda okilo vanda kapo yazala kaka moni mbali nanga tatikana ngo bakesakinga yanga yewa uyaki na ndako sabu bananga kupenda uyaki na ndako na yako mkanini tato oyo tato ana sango kaka na ndenge nanga ope na yepa na yo to sango penza sema kashi te Chérie. makati ona batandi haji na ona ngate Chérie. Vraiment merci mingi na moyo pesa ngai. Na kufanya pesa yo raison. nazongi lisu chérie lelo Oui. Hiyo wewe motema pia mabanzo. Nzamba zwa mkumu. Mon pilier. Oh. Massage. Papa, félicitations mon fils. Merci beaucoup. Ah. Donc moi si on a pas na ndako yo. Donc akende ko sesulu na ngana matadi. Donc voyez to kena matadi. Donc ala melanga biloko atira bikila kila ponga la ko mazoba na ko pe bande. Na sana kusana kile na binu te sabu yo kama. Ah. Fanda kaka tipu ko yana ina kanda. Chérie. Na sabu sila mfanana na ngayawa. Donc nyoso la pona bosa na kaka yo. Kisi dezaki boni mwanza révélation ya Nzambe. Ile bagi mwana nanga vérité nzoka ndebo desina ndeke. Vérité c'est qui m'a ngokale kende yo comme tu sais sikoyo nazo na confiance en nzoto na ngai te naliaki nini je vais dire na sala nini na sala pirish combien de jours na voyage na kene podo changer makila na je vais dire sala lo nido na komona nzoto na komona ngo somo kwa so na iblo na liaki na patata na yebite tala papa kanwa to ni nzela mo kabisika makamnyoso papa ya bofuba kuno kulia ye mbongo ba dollar pona nini bakosake yo zali mwasi on zaba revele pona ye $500 akamati lupangu pe abagisi likolo opesi akupesa mfananga lelo yo ye mwasi wazaliwa asa kuna ye sio mbara pende ko yeba na ko yeba na penza na sio bisayo ko kende ndo na te mbongo ndio soka yo moko bongo eyindi bongo to kana kipige kana so lupangu na siko ni ko pesa lupangu te na ko pesa kuta yebele mbongo ndenge wana eyindi ko bibana na yo na ni biju ndo so yo moko so na so kana ndo ela ko ne bongo sio so de biju wana te sio ya sala kibo te bele bongo ati na ko bima ko bima o ni ngai na boso ni na mbana boso ko yeba mbana na so yebiso ka na so yebita yo makano so boso oputi pe papa mo sio na sa bite Moi, ça c'est vite. Moi, ça c'est pas ça. Ça c'est pas ça. Moi, on peut. Ko yeba ndelo. Olongwe ba vie mabaku kuno ko seli vie mabaku zen. Olongwe o kaye ba atia. O ko seli zen. Olongwe ke ba borat. O ko seli zen. Mbakele ko tumisa ngati na mama yena. E ba yo kele ko yibe la mwana. Lelo, o ya yo pe dibala na. Bo mi akopia. Sio ka. C'est pour ça. C'est pour ça. Sali mo
ça va changer de oui ça le bruit. Boza na masumu te boza swana. Eh mamu. Bien fallait. Fallait le loup. molimo eba nzela kobima ezoluka poti molimo nzambe na ngai papa ndoki oyo pusana kuna yo mpenza ozwi courage ya koloba na ngai akomaka baba sheri yo moto oza kofukamela ngai awa sante koloba mpe omatisipe mongongo mwasi ozo komona oyo ko kaka moningane complice na ye yakuti mama mosantu mokolo ya kotikela ndako awa totikeli biso mbala balanga nini mobali na liboso nga nayebi na vi na ngai ezali yo tala liste ya mibali nazoka sikoyo akomoso baborasi bana tobebisinga eloko nini kaka ye moko abimisi na monoko na ye na ntango ya pillage batiolaki na mwasi moko ye eza ya solo eza likambo esala ngai eza kwa témoignage mpe nazotémoigne likambo nini depuis que le monde ntango nini mwasi aviola moningene mwasi mutu soki aza bosata olobaka na bopoloti na malembe nyonso ozoyoka mutu abongwana na malembe baya kotante molimo na ngai bopebisinga molimo nazokoka te mais ntango toyaki ozalaki na maladi te pomatisinga attention ko pomatisinga attention likambo nini ezalaka na makolo mais c'est possible yo momedisamba okoloba na nini kosimba ngai nasali boye ntango mosusu 0 heure aza na besoin ya frite mayonnaise oyo befe ya zelo nzoka nyonso na yebewe mpo nazaki bande ezali mwasi na yo mpenza esika mokokilo nazalaki elamba ya moyindo na miso oyo nakoyeba nyonso na te kisi te mwasi wana bavandaki na ye ti 9 mwana ti mwana mobali moko na ye aki na zembi oyo abotaki mwana oyo mwana ngo akufaki oyo boye na boye yo mwasi mobali bomobona na mwasi na ndako ana zembi yo oyeba te ovandi mpe mpo ndako na yo ovandi eza ndako na nga bima nazali kaka telema bima kosima ete kosima tokomema ngambo nasofe yo na nsima soki mpona kobanga leta te soki mpona kobanga leta te mbele bakuti ebele ozoka epuis ndenge ozali wana bokilo excuse ndenge azali wana akota na chambre te kosimbela ongo na chambre te biloko na chambre kotumba yango biloko yosombelaki babilamba nga na récupéré bilamba na bango bazwaki ya basumu yango nga na korécupéré libala na yo nadotaki yo ngai abala yo nadotaki yo epai wapi yebisa ngai po lisumu na église ekomana epai kaka lisumu mosu ezalaka te kaka ekobo bongo yo sikoyo okota na libala babala yo mosantu babala yo mpe na kokamwa baangelo mbala liboso na yoka angelo abali na mokili oyo yango oyo kaka alongwa angelo akomi mwasi ya libala akangami na libala moko yo ozoloba otension yo emati yo tension emati te yanga nde emati tala ndenge obimisinga momusani wana basokola nguna tia sani bimisa sani ezali wana sembe te longola soki bilamba soki basani otia tikelanga sani na ndako naservaka mobali na ngai liaka eza sani ya fufu somo bobanga te nakoinforme presse nyonso officiel bakanga ye bafoto oyo bakoma makambo na ye mpo basavone ye asambwa babiloko boye bafe divers mamoto omona na yango oyo sere nayambela yo sere nalambela mama okomisinga wapi bato bamoninga zoba ligola bamaleki mokubi ye wana na matiti angelo liwayo mabe liwayo pikoli nzete ya baoba bakwesibilie Ndori tu es parti. Raconte que la mort il a pris toi. La mort c'est toujours comme ça. Quand tu es né, tu grandis, tu encore tu vas mourir. Mais c'est Dieu qui a voulu ça.